Lelo na eko solo la Didis Stone des mwana Kofi Olomide mwana mama ali ya mianda na memia na eko solo la ye na eko tanga kombo na ye bandeko na moni Didis Stone na kan bandeko mwana wana sepeli si batu batu ba crier ba mindele bazo kamwa ba mindele bazo tala ye ba mindele ba kwai mayanga balobi oyo vraiment ton dimi ye to valider ye talaka mundela ndimi Didis Stone bandeko tolo bani to kumisa mwana biso te boso mundela ndimi Didis Stone ebele ya ba mindele na kati ya kan balobi Didis Stone oui ton dimi yo zala na biso zala na biso pembeni na biso Didis Stone international Didis Stone charismatique Didis Stone yende magambo mwana biso zo se pesa biso mopa o mokonzi moni mwana o moni mwana na milia ya mindele ba grand star ba tandami Didis Stone azana bango pembeni wana ya Didi bravo boyende zalaka toza ya kosepela vraiment esengo mingi pona biso ba congolais to moni mwana biso devant ma mindele Azawana, bamindele bandimiye, bamindele balobi oui, bandego, nasuki boye, ciao ciao.